Bandeko, nzoka nde Karine Mokonzi Azanga. Azanga. Natali Karine Mokonzi na live, ne misomo basalaki. Batuni Karine Mokonzi. Awa na kati ya réseaux sociaux, na internet, na nyonso osali, na ndengo koma lelo boye. Eloko nini mankaka yo sikoyo. Karine Mokonzi azongisi. Atuka pa na ngai nyonso na sali. En fait. Eloko moko te ezo manke ngai. Eloko ezate na koloba. Na lobi loko ezate. Karine Mokonzi lobi eloko moko te ezo manke. Pa ingana zalaki na lobi oui. La baronne, tu as très bien répondu. On répondait qui toko. Ezandengwana, yes. Mikole le karate eleki. Nga papa robot tambulaka. Découvrir Autriche tina sama bele. Na vana na mboko na yeba angote. Kaka kokende partout. Denge na vana na Zaire na yeba angote. Na vana na Angola na yeba angote. Poto na ebiango partout. Autriche pe na vandi na yeba angote. Tambula. Melelo oyu. Na zongeli video yango. Karine Mokonzi. Eloko emankaka ete. Na lobile susu yes. Na vanda mukeboy. Na kota na TikTok. Na eko découvrir. Karine Mokonzi. Belle et bien. Ezane loko emankaka e. Ko manke na lingale la kisi. Ezo zanga. Ko zanga. Manke. Ko zanga. Na kutineti manga mogezo zanga. Na kutineti manga mogezo manke. Gape Natali. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote barando na barandonet. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike. Na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Netinga na bandoloba, na eko remarke ke, na zo manke ko pesa bino mbote. Ne misye bandi, me na manka ki ko pesa bino mbote. Na bandi misyo, na mone lo ko moe zangi, kope sabino mbote. Me Karine Mokonzi ya lobaki eloko mokote zako mankeye. Bandeko sampli tarde eloko zako manke. Karine Mokonzi yangoyo. Lobiti kose la bengi batu wana niyo sonye na kome nimiya belvi. Nyo nga na nimiya belvi te. Yon a yusi bino ke su na zene miya belvi. Ese nga na ope sa mwa na nga ndoya belvi. Pe belvi ayi ke mwa na rozi mu chopi. Aza ndoyi na nga yi kamzi. Nga su na na problem na belvi na ope sa mwa na nga ndoyi te. Na ope sa belvi ndoyi te. Na pese ndoyi paske na tali ke nga bite. Belvi a o merite na pese ndoyi. Aza fi mwa oza bien. Aza bien na nga yi toza bien to ume yi to bandi lelo te. Eza ka po na internet te. Ale zwa ndoyi. Eza ndenga ma bete. Allez, marraine,
Pako simba mwa na batem, Karine Palale, kamata marraine. Na pesi bande ko nanga wana po batika nga ite. Oui, bandeko. Karine Mokonzi azanga ndoi. Karine Mokonzi azali marraine ya bébé mokote. Ba chinois, ba pierre ba témoignage yawa. Karine Mokonzi, en tout cas grâce na yo, yango lelo na koki boy. Grâce na yo, yango na zu mayele. Grâce na yo, lelo na zo banga papa mwana. Grâce na yo, na zu fiancé. Bandeko, Na ba grâce belé belé. Bo banda koloba pona la baronne. Ba témoignage en dengue na ndenge. Bo pesa na chez Mokonzi. Bo pesa na ba site mususu. Bo tiana ba commentaire. Mettez le Karine Mokonzi ango. Nana yokite mutu moka lobike. Karine Mokonzi na pesi mwana ngai. Yo randoi na ye. Gana na yokate ata mwza azali. Soka zate bande kwese skandal. Mutu azana empire. Ikona rezo sosyo. Azo manke, azanga ndoi. Azo manke, azanga kozala maren. Eza tel mamunena wa. Eza tellement monena wa. Tala kote chinois oyo. Mwana mobadia. Songi kolega basi. Maza pare. Pare pe bisika mokote. 4 fois pare. Chinois oko. Chinois. Nazole ba chinois te. Mwana mobadia oyo. Papo oyo. 4 fois pareil. Bandoi koutou kolobate. Bandoi kolobate. Bongo siko yemoko. Icône. Impératrice. Ya empire na la Chine. Azanga. Azanga ezo manke ye bandeko incroyable mais c'est vrai incroyable mais c'est vrai. Ah, te botika. Botika makambo botika. Oza leader. Réseaux sociaux banda 2014. Le retour na 2024. 10 ans. Succès non stop. Icône à réseaux sociaux. Reconnu par tous les grands. Des grandes nations. Comme République d'Isaïe. Azanga. Ndoyi.
azanga azamare na motote yelewo explication na opesa ngo pa nani eza inexplicable. C'est tout ce que l'autre Monico, Mama Kim Baza Marraine, Azan Andoi, Raisan Pungu, ce que Yoki Ozarana Marraine, Yaza Marraine Amoutou. Dans ce lobe, Karine Mokon Azana Marraine, Toebi, mais Ye Azana Marraine Amoutou, Wanane Nazolobela. Ce qui te dit Raisan Pungu, Azan Marraine Amoutou. Azape na muta pesa e kondoi, bazo ndoi, bazi ba boti mwana ba pesa e ndoi Raisa Pindi, Raisa Mpungu Bolimbisanga. To, pingila. Mama e, bandeko, ata kutu na lobi tege, ata na lobi na loba keo, ya nangoli kamba gravite. Mais bino tout bozo landanga, boye bia di kamba grave, gravissime. Kabamba kata di kambu, talo mundena di kambu. Bota la ka bino moko. Bino koutu bozo landanga, boza la batu bozo pesa bandoi, bana la bango bino. Bota la kande boza la. Eh, surtout yo, ba magasin mousso kota rate. So ba gardien ba moun yoko non, madame awate. O beta beta, me bandimi ma person doi. Eh, yo mouto soukoula ba magasin tout. Na chatele kout ba ningako monote. Na veni Louise, na mbila ibayo. Me, bazo pesa pe banda bando iyo. Bazo banga musalo sara yate. Okoma kuzwa kutu avion. Oke beta biloko na shine. Nde bakangaki musoso wana. Mwana mubali. Mais batu bazo bota banda bazo pesa yo ndoi. Di kolon nango sa sou marraine. Eh! Bazo pono kom marraine. Bongo Karine Mokonzi. Lelo Karine Belao. 10 ans de succès. Non stop. Pa matarase komata. Mama Maison Blanche. Madame Boss. Hein? Moi, je suis à mon arrière, tcha-tcha. Tout est accompli. Non, tout est accompli. Azanga Mwana. Oya Robenge Marraine. Azanga Mwano yo. Azando inae. Mama e Hodi kamba somo ni nyoyo. Tushe meme na Karine Mokonzi. Mama e mesheme oyoyo. Yandoi imemi na Karine Mokonzi ta. Sheme oyo. Mwana, to couple, baponi marraine na bango Karine Mokonzi, azate, pendant 10 ans, bazate. Non, ce n'est pas vrai. Nazolo tato nengene. Nazako lota, to makambo nazo mone agiste. Mama, on m'a appelé Gloria.
Emilio. Baboti mwana moko tekuna ye marene. Baboti mutu moko tekuna toba tubazo balana ye marene. Karini mokonza aga marena mutute. Marena mutute ndoipa mutute. No. Ce n'est pas vrai. Eh. Oh là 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 là. Ah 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 ah. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kwaza isaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, na bakwalinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon na zana chez notre kitoko. Ya boss na biso Jipe Kiyama ta ay boss de boss ya ni amenda chez docteur Maxim Talongola Zaki. Bu ya boss na biso Jipe Kiyama eh nzambe na ngai. Ba boss bazali. Eh Jipe Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.